trouble moko ekoti na minute ona mboka on a ko papolela ngo penza batu bien surtout l'église c'est bien moi pasteur il était à Kanda frappe na le frappe na retour na ko bete bato lengo na papolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital et bale kauki bambi semine babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka bana mboka bana difficulté te akoko banda pe des autres de JPSU qui okitiki nanda menga ezo kange boekinga Kinshasa boloko makale vous comprenez pas de différence à makasi na Congo ça qui ndoki yaya otali mboka et solution nzala otali mboka et désinfecter maladie nyoso zalaki nango ya ba hémorroïde ya ba typhoïde nyoso ekei Samonani, Tumela, Kundiani, hello, morning, hi, bonjour, salut, bon tande, bon dia, namaste. C'est bien moi, votre servante Cécilia. Kande Moussa Letine d'Arabiso, na Toza en Afrique du Sud, comme na Lobara toujours, na Ville à Djobour. Donc, na salle un petit déplacement là. Yakoya juste na Bruma Lodge ezali juste kana Djobour na yeko lukela bino Kande Musale Sengaka star na biso babi Daddy les jeunes mariés Daddy lité ya Kanda si jeune na biso ya lelo to lobela réalité ya ba star congolais na ba pays étranger précisément tozo en Afrique du Sud tozo na star na biso aye en Afrique du Sud. C'est la toute première fois l'été à Kanda, Anyata Centrafrique. Dadia Oloba Zulu, Dadia Oloba Anglais, Binomoro Boyo Kai. Je ne suis pas seule, je suis avec mon invité et Montréal, héritier Imatila, derrière la caméra. Montréal Fungolanga caméra nanga, Nayamba invité nanga. Bonjour Daddy. Oui, bonjour ma sœur. Hello. Oui, hello. How are you? I'm fine. Are you okay? You are happy here. Bon, côté on a tout comme mingi pona bana mboka. Okay. Ça non bakour. Pona ça na kati bakour na ekinde ko yekola pena ki Zulu na anglais. Soki na silisi ko yekola ngo na zongi na mboka pa yeba sko niveau na ngai na komi na niveau nini. Daddy mais na koto nyatinga kundiani nabi Daddy okomi na bazulu kundiani vraiment na kontina maman Bible est clair Bible zoloba so kuti bat bazota mana lokolo à gauche tambola na gauche na kuti bat bazo ba kundiani na pe na lobi kundiani net tangu na koma ki na aéroport na ba koli ba ebisinga yi pourtant na yaki na yeko yeko l'anglais mais ba ebisinga biloko yo memi wapi silipi nango. Est-ce qu'on a dit ça? Silipi, na fongoli tiré tiré la kisabamo kaleso. Nzoka silipi za ba récit. OK. Ya biloko yo na sombi. Ba tuninga na anglais na comprendre que mino kwa mboko yo eza na makambo ebele, si pour na signe respect, na pesa libota na nzambe mbote. OK. Pesa libota na nzambe mbote ba nyonso bazolanda yo. C'est capital. Na pesi bino mbote bisika bizwami bino tata pambola bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité, merci pour l'amour au commissalité à Kanande Konabino, Yaya Nabino frère Nabino, Moseki Simabota. Bolobi était yende alongola kabiso ba stress. Tant tout le monde a kaito sepelaka mingi. Kasi confiance et belé ba bebisa confiance pour makamba mike. Na ebike au salaire qui annonce moko très kitoko. Mais na kati annonce na yo kobosa na kabon nzambete. Parce que oza le seul moisi oyo na mokelepe soki bato bamono bakoloba ke moi so aza kitoko. Mais kobosa na te kitoko ebate la kate. Kobosa na te ki journalisme ebate la kate.
kobosa na pete ki mosali nzambe ebatelaka te kozala pe na pays oyo eza développé ebatelaka te même ndenge toza na Afrique du Sud namoni mboka kitoko solo eza te nzinzi eza te ngungi eza te mais soki oke na kati ya batiroire na bamorgue bibeme na kati c'est-à-dire mobateli eza bobele nzambe ngai nasalaka mingi namemaka mutu na expérience ya dimension ya kovivre. Comment on a ma sœur? Cécilia la servante. Cécilia la servante. La servante de Dieu ou la servante de Satan? La servante de Dieu. Tata Pambola, parce que na mokili. Tous en a sorte à la servante. Ebele papa. Tu peux ma serviteur ebele. Tantôt au monde la servante ya masanga na katiaba. Tantôt au monde la servante ya ko servir mibali ba sepela nanzo nanzoto. Ozomona ndenge mwana na ngamo mixer lo baka bilengi ngeli tata Pambola bisika bizwami. C'est-à-dire na mokili eloko eleki kobanga nzambe ezate ya toye kola nzambe na bavi na biso parce que Bible ezoloba ete kobanga nzambe za ebandeli ya mayele mutu azobanga nzambe seka komi mayele plus que mutu oyo akikoluka mayele na kelasi ozolanda masere loko nazoloba oui nazolanda tozala na basi ya kitoko na mboko bayembela bango na mina banzembo ba Janeti Bombole kitoko ebatela ete mbongo ebatela ete tango na koyana ngamu na ngana moni ba papa dina bala na moni ba papa Simon Kimbango que ça soit parole de Dieu que ça soit miracle o bango basala ebatela bango te musique ebatela kate to mona ba papa Wemba ba fongo pa Kester ba tabulei ngongo ebatela bango te to kena ngamba ba politicien n'en parlons même pas na mbongo mais qui politique na bango to qui politicien na bango et protéger bango te na vie mutu abatela keza bobele nzambe nzamba Pambola bino tango nyonso bisika bizami bino je suis opposant de tous les temps et de toutes les religions batu babeng na ba téléphone ba journaliste botu na ye question akomi mutakala na nkolo ndenge nini pouvoir wana zwango papa Malembe wala ba question na nyoso ya tata Pambola bino merci beaucoup. Là, c'est l'ambiance de notre émission. Aïe, babi, tous en ambiance en Afrique du Sud. Pasteur Lité, à Kananga, on a Daddy, parce qu'on est à l'Afrique du Sud, nous on appelle Daddy, hein, en anglais Daddy. Donc, tous en a Daddy, awa, Ezaya Koïn, en Afrique du Sud, donc, lobby spectacle, il y a Daddy. Donc, boye belé, bah, on est surtout Balinga Cécilia, la servante TV officielle. En tout cas, boya et belé, lobby vraiment Daddy, à mon que non, Aza bien accueilli, awa. Oh, malentendu, on y a qui est dans lobby, to confondre Banguna Nabiso. À tout à l'heure, tu as un sujet Nabiso Dadi. Sujet Nabiso Ezali, réalité, il y a des artistes et comédiens dans des pays étrangers. Précisément, en Afrique du Sud, parce que nous sommes présents avec toi en Afrique du Sud. Papa, nous avons accueilli en Afrique du Sud. Merci beaucoup. Question qui est au cours. Et ça, il y a moi souffle moqué par rapport à mon tournoi et et c'est mon anga liboso. Bonzambe na bonzambe na ye. Tozo mona toza na Afrique, toza en Amérique, toza na Asie, toza na Océanie, toza na mikili ebele tope ba mboka ebele. Mukolo ba kontina wana eza bobele nzambe. Nazo memoka na dimension. Ya bonzambe yo dadi pasta. Mukolo ba kontina nyonso eza nzambe. Ese monanga liboso nzambe aye komemanga na mabele mususu oyakela quelque part. OK. Awa na Afrika. Na Afrique du Sud. Et loko sepeli singai na sauté bazamba na sauté bibale na komona mabele mususu o nzambe onga na bele la akela pe batu oye atia bango a placer bango place wana ba vanda wana na mona pe bango bazo babino komi misusu minoko misusu wana tozolo bango à partir ya Tour de Babel, tu es bilisolo, tu as wanate, na la kisio kake, na ça quand même la maîtrise de la parole de Dieu. Quoi accueillir moto,
verbe conjugué, verbe accueillir. C'est très important. Quoi accueillir bateau. Mais moutou na vie pour accueillir et le quoi je suis un témoignage. OK. Je suis très intelligent ma sœur. O yami n'importe qui te. Un jour ko lobaki na kuta na papa moko elongi mabe mutu munene. Mais biloko bimisa na munoko ezala très important. Papa mutu munene elongi mabe na ngai. Ngai. Mutu aliboma. Daddy, ozala bogar daddy. Rien. Batu baleki nga bazali. Landa ma sœur. Na bimisa biloko eza très capital. Ba serviteur bazie belé na mboka mais tant on a mona ka bango na lobaka tala bazobo balokoso mbongo bazoko sa bato za serviteur mais niveau eza na trop bas. Niveau spirituel ou niveau d'étude? Niveau spirituel, niveau étude, niveau biblique eza na c'est. OK. Là na ma sœur. Eza témoignage. Témoignage. Ouais ratanga bimisi nzembu album ya témoignage. Abangaka ayebaka ko bimisa biloko te na kati ya témoignage. OK. Mutu na vie akokozanga mabete. Toza batu take nzoto na mai na makila nazala ba mabe na nga naza pe na bolamu na ngai. Ba artiste belé libanda mboka bayambaka bango bien te pona nini. Ba perdant crédibilité à témoignage. OK. Ba koma ki na niveau ya kuwela na basi na ba diaspora. OK. Kuwela na mibali na ba diaspora. Ba fille ya théâtre. Ba botoli ba fille ya ba diaspora mibali. Mibali ya ba diaspora. Ba botoli ba garçon ya théâtre basi. Et puis ça qui mes ententes et bon ma témoignage ya batou. OK. Pastérilité à Kanda nanu ba mutakaliza yete. Pour na principe de vie bilo qu'on appelle poisaka. C'est ça daddy. Nanu pe aboto la mutu mwasi na pototé même en Afrique d'ici. Abunda pe na mutu. Azala pe rankine te daddy za rankine. Oui, ngana rankini wana za domaine na ngai. Mais maintenant on a rankiné. Na sala ka rankiné te mais vérité ndé ebote la tanga rankiné. OK. Donc peuple de Dieu, peuple congolais balinga ka vérité te pour batambola kana ki fanatisme. OK. Na tribalisme. Ndé yango memela ka bango. Ozoko hypocrisie. Tata pambola yo. Amen papa. Parlant na ningina lobanini ma sœur. Ngai naza accueillir na Félicie. Yes. Quand on a commis à Durban, l'organisateur au Babaneko Bongsapone à Durban, le col à Trésor Massa, Bautisi Massa, MC Leader, le col à Cédric Nakasila, le col à président Kabishi, organisation on a l'obité. Moi, je suis il faut que y ait pour ça, un témoignage à bien. Maman. Cortège. On a bangaka ya papa Félix Antoine Tshisekedi. Oui. On a bangaka kune ba papa na biso Joseph Kabila Kabangi. On a bangaka ya ba ministre. Maman ba eko ya mangana plus de 10 jeep. Oh mais bolali. Bino bo finga daddy bolali. Bolali plus de 10 jeep. Ba eko ya manga klaxon na Dirba. Et zongi. Batu bazotuna wana nani daddy. Batu bauti na ba confinement. Ba fomwa mi kalate. Mutuni na ngazo msabiso na confinement. Daddy. Mwana nzambe ayaka na bepoki ya biente. Mwana nzambe ayaka na bepoki ya mabe. Po ya ko tia tout droit. En plus c'est là que lekeli batu na Dirban. Bazalaka système be kiri. Boyoka nyezate. OK. Bananyo bazoyoka na des communauté congolaise. Yes. Baswahili basala click na bango. Baluba basala click na bango. Ya ba Congo. Ya bango. Ya bandundu. Ya bango. Même kolona kita na Dirba bango so basani. Basangani. Oh là. Donc daddy aye. A participer. Politicien moko atini ngaité. Que
tokolesa yo mbongo kende koluka osangisa bango te grâce à agence de voyage Eric Mwamba Cyber Café ya pesi kaka visa ke no beta tour libana mboka ozomona babi kuna visa facile kuna visa eloko pete wana vérité donc batu nyonso tu na ki na Afrique na Asie na Amérique na Europe kende na Cyber Café Eric Mwamba. Eric Mwamba na Cyber Café Eric Mwamba bino nyonso na kinbo kende. Kuneza komini date. Eza na Changu. Na Masina. En face à couloir qui muta. So tuni couloir qui muta za pour mon agence eza wana. Na 11e miri oleki INPP. Liboso wana omona ngo. Na Victoire. Na face à maison communale ya soki ya Matonge soki ya Kauka yes. Quelque part où on est à na kita magasin place ya shop Facebook bato ba yebi yango ezali wana ozomona c'est-à-dire azana Kinshasa mobimba donc so ça pour ça tourisme mais biso en anglais to benga holiday yes so ça pour ça holiday yes c'est na Eric Mwamba ozwa holiday yes. C'est l'ambiance de notre émission. Là, tout à l'heure, je salue mon boss, Babi, le jeune boss, Tishik Luboya. Donc, Tishik Luboya. Tishik Luboya. Aza Awa. Oh, Yembela qui est joyeux anniversaire. Tishik Luboya. Les grands millionnaires. Dadieyo. Papa sponsor, Dadieyo. Et bon, moi, Yannick Yanni rembourse. Les grands boss, les grands millionnaires. Moté Maya, Brigitte. Bukasa. Natindela ki alobi bientôt là to ça l'émission na. Merci beaucoup. Droit de réponse ezada dio za muto abatu. Yo muto ko finga ote. Nazara ki côté ni na parole. Ozala ki koto ke OK na dirba. Oh dadi. Dirba tombé. Ce que j'ai compris musala malamu kolinga musala témoignage ya bien. OK. Nandima quitté. Parce que balobi Dirba na Djobour, c'est mieux Djobour que Dirba. Yes. Pour ba prêtre ya Dirba baza mukie na Djobour ba ebele. Pour ça na yo ba kokokisa ngo bien te. Mais pour ça na yo po kokisa ma fo wapi na Djobour. Ozolanda. Nde na yeko tenter chance awa na kati ya Djobour. Parler na ningina lobanini était ya ba artiste. Tant on peut na commune à Djobour, à Kezala qui 565. Trésor Moucha Lobi, moi na mboka la libanda te. Hôtel. Hôtel est cher, Daddy. Na yebiango est cher. Oui. Ozomona te chambre salon. Bruma Lodge. Donc so ya free d'ici, au côté la Bruma Lodge te donc. Merci à Trésor Moucha. Ozolanda. Yes. Faut qu'on remercie qu'on peut essayer bambote belé. Trésor Mouchi. Papa Trésor Mouchi bambote na oyangwana. Ba félicitations. Ye bazaka kabatu ya bazaka pene kana ya nikinia. Bazaka batu moko pene kaka. Na papa Yannick Kinia, le Rombox. Bazo benye acteur ya. Acteur akufa raté na film. C'est ça. Ata bobukie le bogo na lokolo. Akobimisa bor moko ya suka acteur aganyaka te. A gagné. Film eseni. Esili. Ozolanda. Yes papa. Artiste comédien ba perdre chance na bango na crédibilité na bango moko. Ezala mwana mwasi ndenge ozabwe masere. Ezala mwana mobali ndenge nga na zabwe. Pona confirmer yo. Ozana maîtrise ya vie. Ezana biloko mibale photo mekayo. Ezani dadi. Topesa yo succès. Topesa ona mbongo. Bible est claire, l'argent répond à tout. À tout, yes. Du fait que l'argent doit répondre à nyoso, ça l'attention. Pour que le problème. Yes. Le coup les autres répondre à nyoso. Maman, Bible est quitté quoi? La Zambie ça na zombongo ko. Oh, pour ça ni dadi. Te, omoni fona lia malamu. La malamu, natambola bata na mutuka. C'est très important. Par rapport à Moussalo na Osala, pourquoi na lobby bongo?
Baptiste belé ba perte de crédibilité pour ba kuta na succès. Loko na komi na succès basi bazo sepela na ngebele basi on se fuba koma ya yo dadi mais yo to bala dadi. Vous engagé. Nous avons pris un exemple par rapport à l'accueil. Ok. Dengue battu belé, bazo accueil par rapport à la vie au Ok. Nena talisio moi si est à la mobali. Pour boyer ba maîtrise ne so ko gafete na vie. Bo pese mbongo pesa yesi. Ne to ko ba maîtrise ne maman. Lokola ngala la servante Cécilia la servante ne na zabo. O ko ka succès te maman. Oh, ya solo dadi. Ndeko za kitoko boye. Na ndimi to ko ka. Dadi un mot dans la chaîne à Cécilia la servante. Babi, donc invité Libosona Yamba ou apesi makambu na chaîne et ça dadi obini dadi. Na Cécilia la servante TV officielle. Cécilia la servante officielle. Nengi na vandi wa déjà batu babani déjà ko s'abonner. Oh. Ko bayebi ke na nina senga ba s'abonner. OK. Ba vana senga. Ba ngomo ko si ba comprendre que dadi ngalo ba to s'abonner. À tout moment, ce qui est Afrique du Sud, chaîne Goyambanga, Yangoyo, la Cécilia, la servante TV officielle. Et si comme la servante, moi c'est Itoko. Tata Pambolayo. Dadi, abonnez-vous en anglais. Abonnez-vous en anglais. Subscribe. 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 Yes, in my channel. In my channel. Maybe on my channel. Maybe on my channel. Yeah. Donc anglais, donc dadi ana cours anglais ko saranate mo ba testo bozo mona. Donc dadi era roya ba kundiani ba nyampile donc ba sambona ni donc bo sentir que dadi aena Afrique du Sud era ozonga makambu dadi. Deuxième question. Lite ya kanda. Kombo anana pesa odaje uta wa pesa kombo ya famille ou bien kombo ni pe dadi ndengo bimela dadi ya makambo babi ondozana ba pasteur ba koti ndako ba kokate babi ba koti ndako lite ya kanda do pasteur moko ya na lite ya do ya kando sakana papule babi o papula dadi sko o papula po ani pona kombo wana lite ya kanda ou bien deni. Merci pour la question. Trouble moko ekoti na minute ona mboka. On a ko papole la ngo penza batu. Bien surtout l'église. C'est bien moi pasteur l'ité à Kanda. Frappe na le frappe na retour. Na ko bete bato lengo na papolo na nyati yo. Na kwesi yo. Okota to hôpital. Et bale kauki. Bambi semine babimi. Vimana soko vimana. Pasuka soko pasuka. Oko sale le côté. Et le bas papa chéri Jibem Piana. Miliki na biberon. Azalaka na besoin ya mapate. Kasi mokolobatia kai na kopo. Esenga ki mapa. Et ya. Ni koloba ete bana bakoli. Papa le tumba sosola ya mo souvera sani. Akoli. Cécilia. Oui, daddy. Partie partie très important. Ok. Pour Moussali Nzambe, ceux qui toquent la Bible, apôtre Paul, Tebi Moussa la Salaka. Ok. Daniel, Tebi Moussa la Salaka. Moïse, Tebi Moussa la Salaka. C'est-à-dire, Naïpe Foboyeba Moussa la ya pasteur l'idée à Kandeza. Nini. Na sena moyi mutu na mutaza ko hériter kombo na ye. OK. Prophète de la nation, archipac, archbishop, évangéliste, le ministre de Dieu, dadi, l'idée ya kanda. Moko na mokaza ko hériter kombo na ye. OK. L'idée ya kanda yendenge nini. Ngana sepela te ko koma mosala nzambe. Ok. Tant nzamba zo benga na pekise na lobi tika biloko wana mosala. Oh. Daddy. Oh. Na ebise tika biloko wana mosala to koyoka na te. Alobi ngani na poni yo. Ok. Kasi na mokili. Appel à papa na ya maman eza appel. Ok. Mais appel ou l'équipe appel nyoso eza appel à nzambe. Na kota ki douti moké na ebisi na botami na famille chrétienne te.
Na bote mi pe na famille musulmane te. Na bote mi pe na famille mbangiste te na okende kote ya batu ndenge nini. Alobi nga moko na kolakso pe na ko former yo. Papa na maman babotinga na kombo ya aimer. OK. Aimer na anglais ani. Like. Yes. Na français ça? Aimer. Maintenant quand batu musu balobaka love. Aimer, like, love is the same. Ah, bolingo. Yes. Amour. Alobi ça kombo ba péré. Et quoi affaiblir yo par rapport à mission na tindi yo. Mboke kufi. OK. Mi seleke to bango bazo bimisi zanga mutu na tindi bango te. Ba mayo bazo sokola batezanga mutu na tindi bango te. Na ko salir bango na mikolezo ya ba ko sila succès pe mitakana na bango ko bimali libanda. Tangu na ye na mboko na bandi ko lancer message batu balobi mutu liboma oya uti wapi. Mama na nga beninga ibisinga emedo. Okukufa. Biloko ozoluba ozuango wapi. Mboka wese beba okoluka ba kunda yo avant. Balobi mama Clémentine. Zonga na kata ndako no kendo mela kafolala. Na yebisa ebongo. Na lobi kote na ndako kendo mela kafolala. Oyebi nga bien je suis musicien animateur à l'époque. OK. Ozolanda. Natiki musala animation et musique on a la lingaki. Pona ya na ilanga na nzambe. Ozaki musicien mokili ou bien profane? Musicien mokili. Dadi ça moi art capella to profiter de moi art capella pour batuba confirmer que ozala musicien. Ba chinois, ba japonais, ba coréen nzambe. Ba chinois, ba japonais, ba coréen nzambe. Bango nyonso mono komoko hiho. Baloba ka hiho. Ozo katembre wana. Yes. Au moins, on sentit musique de Kat na on sali na alto ou bien na soprano. On a sali na animation. OK. Ozolanda, biloko ebele bili kitona boka nga mutu na pesa yi. Oh, ya solo wana. Oui. Oh, dadi. Ba chanson ebele za pa bili kitona. Sans papier nga mutu na pesa yi. OK. Sans papier. Dieu créa le monde est pas trop compliqué. Dieu créa le monde est pas trop compliqué. Yes. L'argent est à Paris vous diviser. Ça d'argent. Alors de rien faire, nga mutu na pesa yi. Nga mutu na pesa yi sanduku. Lobi ba koma kayango lelo te. Komi peso na mi pesa. Ekunda ki yake nanga. Ekolisa bo bebe nanga. Na bo mwana nanga ye. Hola. Ozolanda. Nini ya pesa nga. Ela kisinga de sanduko yebaka yo na fourmi mukolo. Yango na mitungisa kalisusu te. Pona yebi Eva kufate. Adandenga yoyo sanduku. On ne change pas l'équipe qui gagne. OK. Ozolanda, c'est-à-dire dans sa équipe où ils ont gagné na minute yo. OK. Serviteur numéro 1, serviteur où a gagné mboka. Oya yana ko vendre la bakoma batute aya côté ya sango malam. Zamba ebisinga lobilité akanda batu bakondimo na pasi. OK. Batu bakoboya yo. Batu po bandime la serviteur lelo na Congo fo bamoni na mituka. Bamoni na mapango. Azokota ba shop azobima na ba chassi ya biloko. Mais lokola nga bamoni nga nazo wuta na bali na milieu reculé. Via pasi mo bandime la serviteur o nzamba pesinga ezate. Ndo moni nzamba lobaki ozalité akanda. Lelo na confirmer makambo nzamba ebisaki nga okotembola mokili mobimba. Nzamba ebisaki nga okotembola mokili manga lobite nzambo nazomona pa comme na poama muto. Ngana solo la kana nzambe. Soki likambo za na yebisinga bi papa. Ozochanga na berere pona nini. Ayebisinga lobi omoni matia na yo. Ekozala na risque okota baboloko. Mais soko silisi kote ya senga ka mutu nyeso bolimbisi. Po e protéger ka yo.
Ok. Voilà, on fait un volume sur Internet ou bien. Même sur Internet. Pourquoi Internet est église, hein? Ou Internet est église, mais ça peut moyen de transmettre un message. YouTube est église. Les églises, mais ça moyen de transmettre un message. Il y a quoi baby ça peut quoi sani ko bongisa. On a au même coup sans colo yo. Ngana mema nyonso ndeko nanga mwasi. Ndenkolo ekobenga ngai apesinga lite ya kanda. Okay. Na tei pe bato bato baboya kine bandeli lelo bandimi yango. Okay. Bato bandima kango ne bandeli lelo pe bazui raison barubi to bane ko ndima ye na tina tangu na komi na Dubai communauté congolaise muté yambangai ko bana na président secrétaire One is aki premier voyage o nzamba tinda kingai babi o sopisa kuna ko sakana te na Dubai na sopisa ngeni babi o lenga ozomona ba chinois ozo trembler o mona ba route donc ozo trembler ba bis babi do. Oui, na mamona ngote. Oh, ezali na mamba solo hein. Ezali mamba ya solo. OK. Natali biloko na mboka na nga banana bota mona na mona ngote, c'est normal. Donc ozaki ça complexe on a ko loba bien. Eh mama nga zaka complexité. Oh. Na kumisa kutu na bakoko na bango na bité. Bakoko na biso ba yeba ko bunda na bango te. Baza bata ko kumisa te, baza bata ko belela te. Ba prophète na biso. Baza pe bato ko belela te pona moni ba prophète ya baninga na ba koko ya baninga makamba basani na mboka na bango na ba koko oyo ko banda lelo ba komi ba koko na ngai na komi na ngai mona ya ba koko ya Buddha mona ya ba koko ba musulman ko ba koko na biso na moni importance na bango exact donc da di différence makasi na Congo hein ça ki ndoki yaya otali mboka esilisio nzala. Oh. Au talimboka et désinfecter maladie nyoso zalaki nango ya ba hémorroïde ya ba typhoïde nyoso ekei donc ngungia kuna so assu a peso santé asungi yo kutu na vie ezali kwa akoti o nido na nzoto pe omona ngungia ngo wapi yaki nezalaka noko anti eza tantine anti en anglais bana koko bazwa lelo na litoi mo po ba boma yo po ba saloni polito yo capacité na mokusa na nzoto vraiment ndomoni ngai lelo na bima pasteur lité ya kanda opposant de toutes les religions au telemela nyonso ya mabe nzamba pambolo masi. Mais merci beaucoup papa Daddy, en tout cas tu as beaucoup aidé vraiment les pasteurs Daddy style obimi nango biko zaka yo mo Daddy banda mokile banda même Jésus place en lola an esengo makasi non Jésus nde mokolo idéologie oyo yango na loba an esengo pour la mission wa kutaki batu bazo sakana na kati église asekisaki bango te yes na banda siko kotalisa yo signification réalité ya kanda yes kanda ebandaki wapi akuti bazoteka na kati église asiliki apanzi bato bateka na kati église yes asa abanda kuluna ebanda deja ebanda wana na époque ya Sodome et Gomorrhe atumaki mboka po batu bazuka lisuta asiliki basi na basi bazobala na mibali mbebala na atomboki atumi mboka yes toye na tango Noé grand pluie ngasoki bambule zotondisa bandako ya bato na banga na ngate lo bagate Noé ya solo tango Noé grand mbula bandako ezinda basi bazinda bana bafami bakende zaki kanda ya nzambe yango monaka apesanga lite ya kanda lite ya kanda na signification mukolo batu bakoyoka te pona lobaka ngo ana zote ya bozoyoka te na kobwaka corona ekitate ekiti monde ati message na pesa 5 ans passé et frappa ko sarana te si lelo nazo frapper ce qui continue sur télé bozongi sur banda ko confinement please ezate pardon to boy 5e vague please Daddy to avec biso to na 4e vague na Kinshasa ba lancer 5 6e na Kinshasa ba lancer 6e please pardon bondela tata nalobaki papa to baluki na mabele na poto grand carré ko fina yo zonga na ndako Daddy please ngande mutu na bwaki yango oui Daddy bondela papa te wana kozala yo mutu ko boyo websanga te na bondela wana ngamo ko ne mutu na kozwa tana ngana ko bongisa nengini ya kosola na yi. Là c'est l'ambiance de notre émission. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Cécilia la Servante TV officielle. Daddy
Monio na mbala liboso na chaîne ya Cécilia la servante dadi oza marié oza père de combien d'enfants oza écolonie dadi bato be balinga bayeba dada za écolonie mosala nzamba za na ekolo te tokomaka na ekolo po tozongaka na Bible. OK. Jésus-Christ bakangi ye na reprochaka bato ebele eloko wana ekobomisa bato ebele batuni yo oze ekolo nini eya ya tikanga naza Yesu. Ozoloba bongo potangi Bible ete ngai nasali théologie na yebi Bible kobanda ne bandeli na Genèse na Apocalypse ozolanda na yebi Bible malamu Jésus-Christ bakangi ye batuni ye Jésus mwana na Dawidi oze ekolo nini batunaki ekute ekolo te batuni ye oza muyuda a répondre bango olobi yango soki Jésus azo reconnaître ekolo na ye pourquoi yo mwana na nzambe ozo konoboza Yesu pourquoi ezaka nini non papa bilobela na bisalela na lolendo ya kibonzambe. OK. orgueil chrétien. Et orgueil chrétien. Yango dadi yo ana kanda vraiment pour na éliminer biloko mame ko lekate soki batuni yo ate na tribune ngai naza mutu ya baluba. OK. Naza kasaye mais naza mo Kristo na sambelaka na respectaka liloba ya Nzambe. Ndezo komone tinga okuta 50% ba Congo 50% Équateur. Isili. Bakutani na Congo papa na mama balingani. Yangani na kati. Munoko mboke bikisa pe muto. OK, oui. Basoda bakangie bwazolela munoko mboka soda moko atala lobi. Mumeke mpangi nange. Yena ne kempangi na munu mumeke mpangi. Faut me sala ke me protéger yandi. Asali pe na mystique afo asani a protéger. Ndeti tamu tozo kita. Mpangi kwenda. Tamu tozo kita na bakyo po bato bazo na protéger bato ba yebi anglais. Ozo comprendre. Siko dadi yo suka ndeni. Ya nganzamba za mystique achaka nga biloko na seconde na longoli yango. Tamu na dadi baba soko boleka na Q, Q. Kiso ezani. Mokolanda ka lokolo te ba tu eza mulongo Q ngana kasa Q na kotika kati na mulongo. OK. C'est-à-dire nzamba lobelaka nga makambu akoko tchanga anglais ayebisinga ke na omoni anglais wana na pesi yango pour 2 minutes aussi ça likambu na batu wana ya anglais so kaka osili anglais seni elongwe po R mo na ba R mo po betyango do lobaka na ya mo po betyango mo pe kei pampa na betyango na leki pour difficulté ezali mais bana mboka bana difficulté te akoko banda pe des autres de JPSU et ki okitiki nanda mais nga ezo kanga boîte na Kinshasa boloko makale vous comprenez ngwa dadi vous comprenez ngwa en tout cas ozomona biloko wana nyoso mutu na vie faut koyeba pe ekolo na yo c'est très important pour le ba kotuna yo za congolais te naza mu Yesu te drapeau zo réclamer yo. OK. Tata pa mona biso dadi na tuna so za Mario répondre t'es père de combien d'enfants? Oui asa artiste munene leader d'opinion. OK. Basi ebele babala ba star to lobuto kumisa bango moi si a star soko kena ndaku na ye babala officiellement te. OK. Mais si le lois se trouvent normal. Na ebisio ba star nyonso ya minene. Bala ki sabiso ba photo place ba bala bas na bango officiellement. Même na ba musicien chrétien ba zape mikolo bazoyo kangai. Ba bala bas na bango. Donc pesi bango devoir hein. Oh maman non ko sa yote. So to lobito kene na click na boyina tchana nga ba orchestre ninge za to kene na click ya wenye 4x4 bato baza ba leader basi na bango pe ba yeba na babala bango ti wana nazo ebisa yo sikoyo omonde lelo to komba leader tozana ba fan tozana ba tebele baza sima na biso balanda rappel le corona biso ite akanda kutu mutu na succès bela bala te bonga na kobalela nini. OK. Ite akanda kutu mutu na succès bela tali kutu basa kitoko to balula kayeme animasa ni abala on comprend les leaders d'opinion za mutu apesa kanzila apesa ka lumière pour bato bana sima basa nini balanda. OK. Ozo comprendre. Donc dadi aza exemplaire. Na eko corriger bango pe na eko reprocher bango
par rapport ndenge batambusaki vie ozolanda na lingite ki mukolonga na kufi bazwa 4 momi batie bango na kiti wana balobaka basi oya botaki na bango te na lingi basalite ona te mukona okufa na lingi bavandisi mwasi moko balobi légitime yeyo dadi tata tinda pambula tata wa tinda wa pona remarquer ba artiste so ba kufi bazo tia kiti moko wana yosala na 5-6 bongo bana 24 atika ta lupango pété 24 muke ya solo bazo kufa na ba 76 bana. Eh dadi, au moins atika ta lupango te place en enfant de quoi qu'il y a banda fouté. Moko bana 76. Oh là oh là oh là. Tant to chana ba koko. Oh là. Wana bitumbe bandi. C'est-à-dire lité akanda za mutu o batunesko fo balanda. Yango zo mona mboka nyos nazo ya bazu ya manga kitoko na ebisi pe bana Turquie. On saigne Saïdi na kati ya Turquie. Moi otozo bana nazo ya kutala yo ti na kati ya Turquie. Okomona pe akei ya Turquie nengo moni ya Afrique du Sud. Wana za domaine na ngai. C'est-à-dire tata pambola biso tobomba mwasi tobomba bana ndenge waze kwa uti koyemba bomba mwasi na yo na bana na bana vie privée quoi. Tata pambola yo. Merci beaucoup Dadi. Ça fait combien d'années dans monde artistique? Ok, merci beaucoup. 17 ans de carrière, 12 ans dans le groupe Les Bons Samaritains, 5 ans de carrière solo, il y a l'été à Kanda. Dadi, donc, oui, na moto babi ma kambo ko sakana te dadi. École. Na uti na école la bien, école de formation. Ya musala nzambe nde yango, c'est-à-dire nzamba matisi biso. To uti pe na ba souffrance ya koluka succès, tant to zwa ngo photo bate la moto bomanga malamu. Mais bato bazotu na mingi. Lité ya kanda eza pamba te eza kisi. Oh, kisi. Landa na loba. Topé sa pe nzambe merci. To loba pe na nzambe ke ngana confirmer lelo. Que nzambe aza capable de kofula mutu. Yes. Nzambe amatisaka bato. Ngana zo confirmer bato succès ya nzambe ezali mezana ba principe. Oui. Oui. Et là on a voyé biso yango wana. Nazana ndeko na ngai peut-être que msu pasaki peut-être na mo ba douti peut-être ya boyamanga par rapport à test. OK. Vous comprenez Eridi Boyoko. OK. Eridi Boyoko. Eridi Boyoko. C'est des musiciens oya kangi Afrique du Sud mobimba. So oya Afrique du Sud okuta na artiste wana te c'est boyete. Ngana za na église ba frère na biso awa. Ba frère na biso ba ngeba ya manga bité. Botika mwana mobalo musicien ya bangai. Pour présenter nga pe pa ba prêtre. Ça dit so oya okuta na yete o mona ba prêtre te. Po mona ba prêtre wana na zo lo bango vérité. Même bisika na tamboli na ye na confirmer que Eridi Boyoko ça va. Toko tia epe maboko nyoso ekende liboso. Ozolanda, succès nzambe ezali, mbongo nzambe ezali, toutefois la vie, faut respecter ba principe. Ba principe ezalaka pe banganga te. Tina bonzambe ba principe ezali. Koyiba te, koboma te, kobotola mwasa mutu te, koyina te, kokangela muninga kanda te, muninga zui, sepela na lipamboli na ye. C'est comme ça peut ba principe nzambe. Ozo comprendre parce que banganga okuta ba condition. Nzambe be ba condition na epe ezali. Mais ba condition oyo ya mabete. Au respect aux nanda kola nyona kimia. Au respect aux vandi kimia mais ba condition libanda. A tous respecter butu mo fuba la musayo. To sa no ba cérémonie. Erreur to sala ya ngona dadi. To ba ke non et pas nzambe azala na condition te mais nzambe pas za ba condition parce que ba principe ba neza déjà ba condition. Eza makasi Eza makasi mama. Ata nazo respecter mais kotala bo misu er moko bo eluli. OK. Poso benga molobi na chagana se. En tout cas, merci beaucoup Dadi Kando Lobby. Succès Ezaki Steka la servante na Bandi Boy. Dadi a Pamboli la servante. Après Boloba, oh la servante a Simbikis. Donc succès Nyonso Ezaki Cité Yanzambe Pezali. Dadi, à tout à l'heure, tout côté en actualité, oh vraiment, oh remezo leka, to kinde on a biso Yuri. Abi oye na Afrique du Sud, mboka ba pauvre. Yo ti okufa, otika osomba mutuka te, otika osomba lupango te mengana wa siro Dadi. Ozwaka ana ozwa sireo ozwaka abe osomba lupango te à propos ya maloba ya Yuri Dadi boza na ranki na Yuri parce que yaza boxeur yaza comédien oza pasteur Dadi na ko poza avocat. Oui naza peut mettre avocat par rapport à l'étude on a sali siko selon
ba dire wana ya Yuri okolo bela bisoni eza rankina kala ou bien jealous obiso to lo en anglais jealous eza jalousie jealousy yes eza jealous n'a porté déjà plainte OK ma colonaie même ba kombo na inyo se koti na système ya aéroport na biso bisika nyonso ko kitela ba okanga mbala moko problème ni les oleka yo na yebi yete yaza mwana ya bitabi ya marshal liberté OK baza parmi bano basala ki ekira ba fazer ya marshal liberté ngana za côté kingasan ngana itokoza na problème ni ozolanda soki nazo répondre ye mingi des fois bateau bazo ninga ba pambola ngizo sala bango bien te OK yango babaki mon frère ko répondre yete la qui ba bien zo actualité tema ana makambute a actualité na simana la qui c'est koza maître avocat même 10 ans même 15 ans bo samba na yi OK ozolanda ndenge nazo zonga pe kichasa bo nazo ke na ba préparation après ko samba na yi na ko senga l'état to wela ngana e sentir oh donc bobunda to bunda combat lokola ye pa lobaki to tia basi na biso turo na ndimisko ko tia mwasi na nga Angers totala mutu ako gagner azui mwasi eloko na lobi yango na masel ko contredire ngate ndeko na ngai totala o eza liboso na biso pour la moni trop c'est tout mo mbalo nga sakana ngai mais na ko lakse ke nga na za mobali mais na yebi makambo belé na mokilo ko le kai donc rankina ngo bandi babi jealous kande o ke Dubai yende mutu abanda ngai na ke Dubai attaquer ngai OK na ke Kazangulu attaquer ngai na ya Afrique du Sud attaquer ngai pourquoi bato bazo ya manga na honneur tant ozo finga bango et c'est ça la kitoko mais ba boss makasi bazali loko ba Tishik Luboya ba Yannick qui est les grands rombox c'est mobile la maman Judith Bukasa ba grand boss bazali ta pambola maman Judith Bukasa maman Brigitte Bukasa maman Bane Belé Molongani ya papa Yannick Kinia les rombox acteur akufa ade Dadi orolo bani pona Yuri vraiment orolo bani pona kotika ba mambo aso satazo actualité ou bien atika telo kunga na ebisio zela okoya ko filmer biso na justice OK babi YouTube eza ke gliste o luki makamo memekulu sankolo na ozala mutu liboso pe na kanisa mutu te na mokilo Dadi babi opozaka problématique tesko ezo kama nazoka ba rigo king na problématique moi bana na ba respect moi bano ba yesiko ba rigo king bazolo baloba babio elamba oyo lataka oyo manque expérience temoza mwindu ne lamba mwindu ozumwa rouge otie po omonana pourquoi ba propos a bongo manque expérience manque expérience à vie ba rigo king ba yekaka lobi awa est-ce que bana on si basala ta voyage moko te ya Brazzaville mais ko finga mutu aza international même nanzambe na likola ko condamner bino ma sœur nazana nga prêt pour na ko boaka la mutu maladi mais soki nazo tala nazo boaka te pona ni ponga nazanga nga ngo moni limbisa bango yo za motindami oza motinda nga nazanga nga ngo moni nga boyi ya so nganga nzambe ndeko na ngai OK naza plus que banganga mokili na ko boaka la bango maladi baluki ba problème na la vie na bango merci ba Rigo King tokotala soki bokosala lisuba émission wana bosalaka ya kofinga ngai ya kolobela nga problème ezati dadi pona elanga bane ko kanisa lokwa bazolo bango na ndenga ba G même Yuri na kaisa ke lokwa bazolo bana ndenga ba G même ba Rigo King na kaisa bazolo bana ndenga ba G mais na ko vona na réfléchir ba finga nga pena na ndenga solo pourquoi bilambo eza bilamba na ngai esengo eza ke toboma nzoto na ke totika nzoto mutakala o eza très important biso za basali na ye basali na ye photo la bilamba o ezo correspondre na comme bazo benga biso serviteur de Dieu musali ya nzambe faut tambola selon matambe na ye ndenge ya tambolaki tata pambola biso na vie mutu akoka azate kobimisa loi na ensemble elikoloba te koleki biso na maye OK balwa mususu bazo yango na ensemble bazo luka ba fingisa tata mokonja mboka $500 eza mbongo muke pona ko bala mwasi bazo loba na mokili charge ya moto eleki ya batterie
Ok. Oko bala moins na $500. Oko laisser ni. Oko boko le nengeni. Ba politicien belé nazo comprendre te ba limbisa nga pone loko na nina bimisa. Et ça problème ni. On est un système à DV loterie. Oko beta na $500 mo voyager na plus de $1000. Oh, ezaraboé. Oui. Ok. Oko beta na $5 mbongo amuki. Mais déplacement egolia yo mbongo ebele. Ok. Ko bala na $500 na benyango DV loterie. Ok. Oko bundana mwasi wana boko panza na likolo nzala. D'abord première des choses poto bala basi wana photos anelo ko lesa bango. Ya kolati sabango pe na tanga maladi. Mutu aye na loi wana aye bango tozaka na loi na no hôpital ofele te ningi to kutia na ba fumicide. Oui. Omoni biloko bele batu bazolo Na be kolo ofele. So ka to kanisa lekinga na mayele te. Bonga na tangi liboso na ye. Ok. Na silisi classe liboso na ye. Université liboso na ye. Batu bazo sepela na bango na ba sentiment. Mais ba yebite. Ba utaka na ba yakate sa koleka na suksi ba banda na suksi ndo bani ko kende. Peuple azolela lumière courant ezate. Peuple azolela mai ezate. Peuple azolela banzela ezate. Biloko eza très important nano sali yango te. Monsieur na biloko ezaka ka terre à terre. Mama libale presa meli mutu nyonso te. Bango baza wana. Ozolana mutu nyonso akomi ministre na Congo. Soki baza 100%, 15% de ka baza ya bien. Mutu nyonso azui poste na Congo na minute oyo. Ba ministre wana nga mutu nazo ebisa yo. Baza na ba 3 basi bazola bango ba mapangu, bazo vanda bazolia bazomela bakosalela biso eloko te. Atali na nous change bilengi na ye oyo azoyoka. Loi na yo eza bien. Eza bien ko kitisa libala. Libala eza eloko ya motuya. Nzamba zo senga biso to bala. Bible ezoloba l'homme quittera, mobali fois longwe pa ba boti, akene ko sala foyer na ye. Mama bozo biso bazoba te. Tozamba to to tanga na tangi na époque mobutu. 76 nga na 6 classe. Ok. Ozomona, owe na loyenge te sika nga nazali. Oh, ma sœur, tika biloko wana. Balisa bana no na $500 po yo za na mbongo. Okopesa mobali ya mwana na yo fond. Okopesa pe mwana na yo fond. Oyo zwaka kuna na assemblée $12,000, $15,000 par mois. Nga bana na bota mana na salate. Nazana mbongo kolesa mwasi na bana te. Même ata bakobalo biso to bali. Eza bakobalo to bali ka poto la tsape mokili ke to bali. Nazala quand même responsable nazala exemplaire pour l'église nazo pambola mabala ebele. Po balobi afo pambola libala yo moko fefo zala marié. Oza marié to ko pambola ndenge nini. Dado za en église. Ya munene. Combien d'églises ni? Le peuple d'abord. Voilà la commune. Oh, ndeko nanga tika. Adresse eza plus 243 89 78 37 29. Pour ceux qui n'a pas su adresse au bunga, mais où est adresse au bunga gâté? Plus 243 89 78 37 29. Tata pa mola biso. Donc il y a une dernière question. Vu que vague oh ils ont na internet, na YouTube, il y a bino ba comédien. Rankine vu que makambu ndeko na biso la duchesse abimisa ki ba vérité et créer problème. To moni sous ndeko na biso 7e bagarre, azala ki lesbienne a se repentir a tangi ba komba ba tutoka ipena abina yo poyebi. Oyebi ka bando sala cop wana atanga ba tu na biso da désert ruinda. Oui. Pourquoi batu ba telemeleli? Est-ce que ezamabe ceux qui mutazala qui lesbienne a changé vie na est-ce que ezamabe alobi olie batu ba sepela na vie akomi nango batu bakomi ko contredire tant que mosala nzambe bandana ko répondre biso na makambo la duchesse ya Gabi to monye peli Fiviette Mayamba na parquet et vu que pe makambo ya 7e bagarre. La duchesse et sito limbisaki. OK. Ya Gabi tolobaki aboma moto. 7e bagarre a témoigné mon nzambe nenga bikisi mais asala pe makasi bato ya BBC batika soki bato ya BBC na musala wana batiki na témoigné to limbisa ye ezate
mais aloba ke bino basala nzamba solo bo sungaye ako pesa liste ya bato nyonso abebisa ba oya bengi bango na ndenge ke batika babi eza vi na bango ke basala nzambe babondela pona bango parce que eza sorcellerie eza na zonga na no Congo eza makambo na kolandela bi soki na zongi Congo awa nazana moya kolandela mo bien zate pour à partir de Congo na koko kende tina ndaku ya ye 7e bagarre na solo la na ye apesa nga liste wana pour permettre na esko ko proclamer. Mais dadi na sepeli na liste e bimi ya ba couple yo zate na sepeli makasi na ndo banganga bi e dadi liste ni ya ba couple oh yo mona ite liste ba couple bati bati mayo soki pena nani artiste mayo soki na nani asizolo soki na nani oh soki na nani na banga na bi dadi ya otoba kama bale kufi dadi kozwanga na buzoba wana te. OK kozwanga na buzoba te kuna microbe eza makasi na lingi microbe na nzoto te nga naza sans microbe. Tata Pambola biso. Merci beaucoup, nous sommes à la fin de notre émission. Merci beaucoup na bayenyo surtout bazolanda biso. Là na pesimbote na papa Gisley Pemba, na pesimbote na papa Alain Sombele, na pesimbote na prophète John et pasteur Gelor Binene, na pesimbote na papa Jonas, na pesimbote na maman sociale, maman Sandra Dadieyo. Moi, Iwalete ça la bien, taka yo maman sociale babi, madame, wana mituka, ana ba travailler ça la so ba ina versement boy au kokotanga mbongo ti. Donc dadie yo et ça la bien dadie moi Iwalete. Là tout à l'heure na pesi maman nana ba oyanga bureau, maman nana, maman Gloria, maman Mireille, maman Nelly, maman Bénédicte Kalula donc tozo consommer to tombwama papa bi bino nyo surtout na linga bino bye bye à la prochaine.